Nana uti benena kopende tambula nako tambula yesunge yesunge
Biographie des enfants. Notre très cher maîtresse, grand-père s'appelait Yannou Tombé des Tissoupos. Pour d'autres Simba, il est né dans une famille de 9 enfants, dont 6 sont déjà décédés. Lui, il est le 8e. Il est né le 15 mois 1936. Fils de Tombé des Tissoupos et Momolola. Yannou Tombé des Tissoupos et de la province du Congo-Central est Bako, territoire de Malambo, territoire de Congo-Messi, village de Guimagangu, études faites, électricité, vie professionnelle. Il a travaillé comme agent et chauffeur de la Société nationale électrique pour les filles. Comme tout créateur humain, il reconnaît qu'il a rendu le repas servi. Il a accepté Jésus-Christ comme son sauveur et Seigneur personnel dans l'église de l'armée du salut, d'où il a eu des responsabilités importantes, comme sergent-major du poste de haut-paroisse d'Ondeva. Dans le diacre principal, servant son Dieu avec beaucoup d'impressement, de volonté et d'amour pour son Dieu et son Église. Donc, il est été salutiste jusqu'au jour où il a rendu le 26 décembre 2021 à 22h à l'hôpital de référence Itango dans la tête de Jean suite à une courte maladie. Sa vie conjugale. Grand-père vient de tomber les décideurs à rapporter demoiselle Mokolimangou Madiere, qui est déjà décidée depuis 2008, qu'elle son âme répond au Dieu. Et ils se sont mariés en 1948. Dans leur union naquit 9 enfants, et sont décédés, 6 sont encore en vie. Par la grâce que Dieu a eu auprès de son Créateur, de vivre longtemps dans ce monde, les 122 petits-fils et 23 arrière-petits-fils. Pour ce qui est de son caractère, il était logique, discipliné et aimable. Il aimait la propriété et aussi un peu d'économie. Que l'âme de ses valeurs soldats unité répond en Dieu. Merci pour la collaboration. mais atindi témoignage na ye otatola na ntina na bomoi ya koko na ye bozobongisa yango deja ote na nsima ya papa tozolanda témoignage wana eza ya mosika. Merci. Alléluia. Ngai nazali cousin ya papa Isidore Ngiane Ndombe. Et nazali en même temps beau-frère na ye. Et niko bate Isidore Ngiane azali neveu ya papa na ngai. Mama na ye ata mosi na biso mbombolo azali sœur ya papa na biso. Lokola tokolaki na libota oyo papa azalaki tout le temps na voyage na mboka bangala na Irigo. Donc papa Isidore moto azalaki kojouer rôle ya père pendant absence ya papa na biso. Papa na biso aki ozala longtemps absent ntango mosusu 6 mois ntango mosusu mbula mobimba tokola mibale. Donc azalaki kojouer le rôle ya papa kati ya libota na biso. Et souvenir monene na kade pa ya tata
Isidore, ezali apesa biso sans certificat. Azalaki kolanda biso comme si ye moto azali papa na biso. Exactement lokola maman oza koloba te. Donc tozalaki kosentir tellement attends c'est papa te. Lelo oyo nazali na 75 ans, 75 ans. Donc nakokaka mingi mpo liwa na ye etrouve nga naki na base ya libanda. yango wana peut-être kokolimisa émotion na ngai ya limwa mingi na makambo mingi ya kobakisa te mais koexprime toute reconnaissance ya ngai na bandeko na ngai nyonso mpona nyonso ndenge papa Isidore asalaki na kati ya libota na biso bacousin na ye mpe bana na ye en même temps poloko na explika bino epai na biso batongo noko oyo akobenga tata na biso noko okobenga papa leki kasi normalement na ndenge ya modernité ya lelo oyo azali cousin na biso yango wana nalingi kosenga Alléluia. Si. Merci na matata. Yawe seli. Ya yaka na katikati poto la tobi. Bonsoir. Témoignage dans l'anglais, dans la français, dans l'anglais, après. Dois micro et Message c'est en anglais, après en français, mais en anglais, après français. Message from your grandchildren in England. Whereby we know you not just stay with us, you fought long and hard to be with us. We know you now watch over and protect us, or we cannot hear your voice or see your smiling face. We know deep down in our hearts that you have not left us. Instead, every day you surround us with the singing of the bells, the rising of the sun, and the falling of night. So many poor earths are left behind. But in our despair, our great hopeful life, knowing that you are now at peace with the evil and God. Times will pass, and our tears will dry. Our hairs will melt, but our love for you will never end. It will never end. Who is in state of peace, bébé? En français, bébé, nous savons que vous ne pouvez pas, et vous ne pouvez plus rester avec nous. Tu t'es bâti longtemps et durement pour être avec nous. Nous savons que maintenant, vous veillez sur nous et nous protéger. Bien que nous ne puissions pas entendre votre voix et voir votre visage souriant, nous savons au fond de nous, et nous savons au fond de nos cœurs, que vous ne avez pas quitté. Au lieu de cela, chaque jour, tu nous entoures du chant des oiseaux, le lever du soleil et la tombe de la nuit. Tant de cœurs brisés sont laissés pour compter. Mais dans notre plus profond désespoir, notre plus grand réconfort est de savoir que vous êtes maintenant en paix avec les anges et Dieu. Alors que le temps passe, nos larmes vont sécher, nos cœurs se passeront, mais notre amour pour toi ne finira jamais. Merci beaucoup. merci Yaya for your English. À tout moment, la mêlée, à celle qui comprend bien, ton signé. Bon, mais ça me parle de mon cause.
confiance. Mutu oyo likaka, mutu oyo tomoni, mais ye atrocité mibeko na yo. Tokuti azosambela nzambe mosusu, nzambe mosusu libanda ya nzambe oyo yotie. Epesi pase mpona mokonzi. Mais mokonzi abandi kolukoma yele nyonso po ete abikisa Daniel, parce que alemeki Daniel. Mais bato babiki oyo mokonzi. Biso na mboka na biso soki mokonzi po esili beko echangeaka te. Amen. Echangeaka te lokola ye atosili beko na yo te esengeli kaka abwakama na libulu na bamokosi. Amen. Amen. Mokonzi alaki mawa mwana bato ayoki mawa me lokola ye nde akoseli beko yango bazwi Daniel pambeli ye bazali komema ye bazokokendela ye na libulu bakomi na ye na libulu epai balio bazali bileme na libulu bakosi. Banda nkolo na momu na ye mikolo batela natina Yesu yangolu na yo tambola kana ngai kolo Yesu hata butwe indinga Yesu kolo na yebi yondengu ya dango makasi esilinga Yesu na ye beni na yo kumbangai solo na seko na seko. Elikia na ngai yali okomi monisa elonga belemi Yesu kondima na ngai etangwa te ata moyini abelemi Yesu kondima na ngai etangwa te ona yebi nkolo. Le monde, je suis venu près de vous pour vous expliquer mon importance sur la terre. Je ne suis pas mauvais, mais je fais l'œuvre de mon Père qui m'a envoyé. Je réponds au nom de la mort. Lelonga na ye kopanza nafingani mingi na mokili ata mokili bolingaka ngai te o na mabota na bino boyina nga bolobi naza visitere sans invitation nakotaka na ndako nabetaka te bolobi mpa na bino natunaka te kombo na mobengi ngaliwa mabe esika moko na dibio ekota tube na moto na Yesu mopanga na mopanzi na Yesu mokanga mina misala mabe na mokili otamboli mabe vrema na mokili yo okomona elenge mwasi ya moke kosala kobima na batata ya bato nango malade kokota na nzoto napeli wana ye elenge mobali maboko milai alingi kotika te aketi koyiba na posha nganga babokele maladi ya mbasi tango ngaliwa na koya mosala na ye wapi mabe na ngayo
Wati mabenga ye Rema wati mabenga yo Nanaza nambakaka etinda ya Ubeginga liwa mabe mokili Bino bolo binga liwa naza move Oye binga na nzembo naza satana ye Bolo binga liwa naza mabe o Asina kopesa bino lisese moko Okopesa na liwa naza na raison Ezalaki nelenge mobali moko na mokili Babote na baleke dwele na sima Baboti batangisi na pasio Asilisi bakelasi na pasio Akomakili konzi ya famille Musunga libotane mobima Laliwa nazaka por Ngiko yembela nzambe longona camarade Jonathan. Alléluia. Alléluia. Tolingi kokumisa nzambe na biso na nzela ya baloyembo. Namo na yo Yesue. Namo na yo. Namo na yo Yesue. Namo na yo. Nalingi na simba yo Yesue. Bayo nasiba yo Yesue tukumisana yembe na masia azako sala kolo nanguya soki na moni tongo kotana soki namoni bambisi na mai soki namoni bambisi na mai tuyembela masia azali nzambe nzambe na nguya Yesu yo des solutions nanga Yesu yo des bikamwa nanga Yemba Yesu Yesu yo des bikamwa Yesu yo des bikamwa Yesu yo des bikamwa Yesu Yesu yo des bikamwa Yesu yo ndebika mwa Yesu yo ndebika mwa nanga Yemba Yesu Kombo na yo likamwa Kombo na yo likamwa Kombo na yo likamwa Yesu Kombo na yo likamwa Kombo na yo likamwa Na mobali na tata na ye kokabwana na liwa Yesu ye moko alobi na biso ete ngai nakei kobongisela bino esika enfin ke nakozonga koya kozwa moto na tour na ye loba na nga amen na bien amen alobi nakei kobongisela bino esika yango ezali elaka oyo tata atikelaki biso maintenant quitte à nous tous se préparer pour la koyamba mokolo wana ndeko na ngai kolala kolamuka daje lobi ezali habitude te mingi palalaki alamuki te mingi mpe tozalaki na ye lobi lelo azali te mais ndenge nini ngai na yo tozali kozela mokolo oyo Yesu akoya tozali kose prépare ndenge nini ekokuta biso na milangwa mokolo yango ekokuta ngai na wapi tozoteka na zandu malgré ça ekokuta biso ndenge nini yango wana Biblia alobi na biso tosalela mikolo na biso misala malamu po ete toyebi tango te toyebi mokolo te. Alléluia, toyebi tango te toyebi mokolo te
tomilengele malamu lokola loyembo la bakatolike elobi na biso yango ezali mateya mobimba wana bazali koyemba tomilengele malamu nzambe toyebi mokolo te toyebi ntango te amen ndeko na nga tika tobongisa wana tozali na se kozela lobi te po ete lobi oyebi te nini ekoya me wana lelo aujourd'hui même ebongi tomibongisa po ete wana nkolo akoya akozonga nga na yo wana tosaleli ye na se mokolo moko tobeneficie ekozala pasi tobundi awa epe mokolo na suka baloba na biso ete ayebi biso te. Biographie d'Éternel. Notre très cher regretteur, ton père s'appelait Ndombele Isidore. Pour d'autres Funda, il est né dans une famille de 9 enfants, dont 7 sont déjà décédés. Lui est le 8e. Il est né le 7e mois 1926, fils de Ndombele Pouloulou Pierre et Mbongolola Joséphine. Ndombele Isidore est de la province de Congo central, ex-Bakoro, territoire de Mbanzango, secteur de Gombesi, village de Kimakan. Études faites, électricité. Vie professionnelle, il a travaillé comme agent et chauffeur de la Société nationale électrique ex-électrique. Comme toute créature humaine qui reconnaît qu'il dit qu'on doit servir. Il a accepté Jésus-Christ comme son sauveur et Seigneur personnel dans l'église de l'armée du salut, d'où il a eu des responsabilités importantes, comme sergent-major du poste de paroisse Bondabra. D'autres diacres principaux servent son Dieu avec beaucoup d'empressement, de volonté et d'amour pour son Dieu et son église. Donc, il était salutiste jusqu'au jour où il a rendu l'âme le 27 décembre 2021 à 22h à l'hôpital de référence de Kitambo dans la salle d'urgence suite à une courte maladie. Sa vie conjugale, mon père Ndombele Isidore a raconté mademoiselle Mbongozimambu Mandele, qui est déjà décédée depuis 2008, que son âme repose en paix. Et ils se sont mariés en 1948. Dans leur union naquit 7 enfants, 2 sont décédés, 7 sont encore en vie. Par la grâce qu'il a rendue, par la grâce qu'il a eu auprès de son Créateur, de vivre longtemps dans ce monde, les femmes ont des petits-fils et 23 arrière-petits-fils. Pour ce qui est de son caractère, il était logique, discipliné, aimable. Il aimait la propriété et aussi un peu de la poésie. Quelle âme de ses meilleurs soldats qu'il était de son peuple. totelemi miniti moko mpona kokanisa na ntina na bomoi na papa sergent major Nviandu Isidore. Une minute de silence s'il vous plaît. Amen. Sasa hivi bandeko bazoleka pene na biso mpona kokolekte baofrande. Toza tokoti ndako na Nzambe esengeli ete tobonzela Nzambe na nzela na misolo na biso. Fanfare eza na libanda tozoyemba kaka na munoko po ete tokabela Nzambe. Offrande ozopesa eza action de grâce oyo nikosala epai na Nzambe na bomoi oyo apesaki epai na papa na biso mpe na motindo oyo arekipere bomoi yango. Bongo pesa yango na esengo Nzambe akopambola okoleka. Yesu ajali awa, Yesu ajali awa, na biso ya solo. Yesu ajali awa, Yesu ajali awa, Yesu ajali awa. Oyema azantonga, ayole busa le doli makongo na makako.
merci epai na Nzambe likabo ndima yango ete oyo sali Nzambe apamboli yo pe Nzambe amona yo tolingi koleka rapidement na recueillement ya lombango penza ezali tozoleka na recueillement pe na nsima tozozwa lipamboli tosilisi bofongoli cercueil toleki batambolisi batei bazali kobanda pe biso tozoleka penza na lombango bomoni baye koyebisa biso deja ntango ekoki bao toza na bagerbe de fleur tokoleka kaka mpo moye tozwa lisusu motindo na bakombo na bino mpo tobenga ezali te toleki kaka tosala yango mpo tozowelela ntango soki te tokofuta penalité ya esika oyo bongo Nzambe apambola biso na oyo tolingi kosala tiela biso miziki tobandi deja koleka sans plus tarder mpe bokotikala wana tobondeli mpo na bino mpe totomboli kor mpo na kokende bana na bakoko bozeli mpenza na suka tosalela ntango miziki benda makolo tala kakoleki otelema te s'il vous plaît bandeko toza kote kuna tobanda deja koya po tosalela ntango pardon tosalela pena ntango na lopango bao toza kote kuna toya bao mpe boza kote toleka po ete ntango eza te bana na bakoko botelemi deja na mulongo po ete wana bandeko basilisi bino bozoleka na suka mpe bokotikala wana tosali libondeli ya suka elongo na bino benda makolo benda makolo benda makolo ok bana baza wapi bana botela mokuse nakati ya bale ya baka kono balinga tesusi motika yanga yo nakati ya bale ya baka motema kasi. Merci. Ô éternel Dieu, notre Père, a reçu notre papa, le sergent-major retraité, Yandou Isdor, auprès de lui, et nous remettons maintenant son corps à la tombe. La terre retourne à la terre. Les cendres aux cendres. Et la poussière à la poussière. Que l'Éternel bénisse et console ceux qui sont dans le deuil. Amen. Que Dieu nous aide à rester fidèles jusqu'à la mort. Amen. akosalela mokonzi yesu ntango nyonso epai nyonso kino akosalela mokonzi kolo na komona yo soko nabikisami na komona yo ezali assurance mpo na biso tondimaka yango ete tokomona solo na komona yo solo na komona yo solo tokomona yo wana na bikisa misolo na komona yo oyo ezali elikia na biso mpe ezali elikia tata Ngiandu azalaki na yango
alekisaki bomoi na ye na mokili oyo pamba te kasi ayebaki yo Nzambe. Yango na lelo toza na elikia na kondima etasili komona yo po etasalelaki yo apesaki bomoi na ye mpo na yo. O lokumu nkembo masanjoli eneke epai na yo. Totondi yo tata Nzambe po tolobi na circonstance nyonso totonda yo. Tango ezali tango oyo na bomoto ezali na biso pasi po tokamwana na être cher na biso. Mais ezali mokolo na elonga mokolo na esengo po ete mosali na Nzambe akomi pene na tata na yo oyo asalelaki. Yango na nkolo topamboli kombo na yo mpo na bomoi ya papa Ngiandu. Ezalaki benediction mpo na biso bamingi ata bateyi oyo tosalaki elongo na ye ezalaki lipamboli komona mokindo ya papa oyo komikitisa na ye komipesa na yo mpo na mosala na Nzambe. O gloire ezala epai na yo Nzambe. Na ntango oyo nkolo mosali na yo alingi kokende po te yo lobi toutaki na mabele tokozonga na mabele tolingi kotika libota atiki na maboko na yo. Bana na pene na mosika bakoko famille nyonso katikati na maboko na yo. Yoyo olaka bapromese kitoko etozali tata na babitike défenseur de la veuve. Seigneur yo kosunga bakoko bana oyo batikali na ntina ete bayeba ete babungisi koko babungisi papa kasi babungisi yo Nzambe te. Merci Seigneur. Tolingi kotika mobembo molai tolingi kosala kokende kuna na liyita mpona kolona nzoto oyo nakozelaka lisekwa. Nzambe totiki voyage na maboko na yo totiki mituka nyonso elingi kotambola nzela tokoleka leta na makila na yo Seigneur. Molimo ya mabe au nom de Jésus ezala na place te. Molimo ya baksida au nom de Jésus ezala na place te. Mosani ozalaki moto na kimia tikaki nosuka na ye makambo nyonso mazala na kimia. Merci Seigneur. Yo lobi so tosengi avec foi osalaka bongo tozala kondima ete oyo nyonso tosengi olingi kokokisela biso. Tamolisa nzoto mosali no na kimia tokoma na kimia kozonga mpe na kimia tokopesa nkembo lokumu epai na yo. Omba famille mobimba mpe bondisa bango nyonso na kombo na yo Kristo tobondeli bongo amen. eloko na Yesu Quelques annonces avant de commencer notre cérémonie. Le chemin du paradis, le musée de la mémoire, étant un lieu de recueillement et de méditation, il est recommandé de placer son téléphone portable en mode vibreur. Évitez de prendre les appels pendant le service. Évitez toute causerie dérangeante pendant le service. Évitez également tout déplacement pendant le service, à part la presse. Bientôt, nous allons accompagner notre cher grand-père, notre papa, notre tonton Isidore Ngiandu Ndombele vers sa dernière demeure dans la province de Galilée.
qui se situe à une distance de près de 250 mètres. Pour votre confort, les installations sanitaires se trouvent sur votre droite à la deuxième porte du bâtiment. Pour tout objet encombrant entre vos mains, c'est-à-dire papier mouchoir usé ou des en plastique, que sais-je encore, hier notamment notre service de pose de pierre tombale. Et nous tenons à signaler à la famille, il est strictement interdit à nous mêler. Merci, veuillez vous asseoir. Alléluia. Tokomi na demeure ya suka ya mosali na ye Papa Ngiando. Tolingi koyemba ete na loyembo. Epai wapi tolingi kotika koko na biso kopema na kimia na esika ofansa. Tulunga mtumaji. Mimi kwa mtumaji.
kobanga bakristo bakobangaka te yesu mpenza alingi koyamba na esengo babili na ye. L'homme n'est pas maître de son souffle pour pouvoir le retenir et il n'a pas aucune puissance sur les jours de la mort. Il n'y a point de délivrance dans ce combat et la méchanceté ne saurait sauver les méchants. L'homme azali mokonzi, moto aza mokonzi ya souffle na yete. Nzambe aza le maître de notre souffle. Akoki kozwa bomoi na biso na tango ya lingi, na mokolo ya lingi, na moma oyo ya lingi. Moko te akoki kotia limite na bomoi na ye. Moko te akoki kokakola na oyo Nzambe alobi ete kokokisama moko akakola yango. Mais Nzambe nde aza le maître ya souffle ya bomoi ya moto. Yango wana tokomona ete notre pépé, notre papa tobiki na ye 97 ans, mais Nzambe amonaki malamu ete a récupéré âme oyo atiaki kati na ye po abika pene na ye. Moko te kati na libota, moko te kati na bana, moko te kati na bakoko, même lingomba, même les amis bakokai koloba na Nzambe tikela biso ye tobika na ye nanu po ete toza nao na mposa na ye. Mais lokola mokolo ya pema alobaki ete tango ekoki akokisi mokano na ye. Biso tozaka wana pona kotonda Nzambe. Amen. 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 Wana lelo toye kotika ye na nzoto na ye na esika na ye oya kobika pona libela na libela na posa ya pawe. Dieu notre Père éternel a appelé notre papa Ngiandu Ndombele Isdor à la demeure préparée pour lui au ciel et nous remettons maintenant son corps. Nous remettons maintenant son corps à la tombe. La terre retourne à la terre. Les cendres aux cendres. La poussière à la poussière. Dieu bénisse et console ceux qui sont dans les deuils. Amen. Amen. Dieu nous aide à rester fidèles jusqu'à la mort. Amen. Amen. Nous voulons prier. Nous allons demander à la majeure Leka de prier pour laisser ce moment où nous voulons nous séparer avec notre pépé, notre papa Ngiandu Ndombele. Nous voulons laisser ces liens dans les mains de Dieu. Nous allons prier avec maman majeure Leka. Tobondeli. Nzambe na nguya lokumu nkembo. Masanjo liezala ya yo. Po ete yo ndo ozali maître ya temps pe ya circonstance. Merci po ete yo salaka mokano na yo na tango yo lingi pe na moto yo lingi. Ozalaka na posa ya conseil ya moto te po sala mokano na yo. Po ete biso yo tozali na se na mokano na yo. Merci po na bombo ya papa na biso. Koko na biso oya azalaki chere epai na biso mais alekaki chere epai na yo po ete mokolo moko okutanaka na ye
obengaki ye azala mosali na yo, atosaki mpe apesaki bomoi na ye kosalela yo. Yango na Nzambe merci po ete bomoi na ye pamboli bato ebele, bomoi na ye esungi bato ebele. Bongo lokola toyoki na liloba esepelisaki yo Nzambe nsima na 97 ans kotika ye na mokili, omonaki ete bongi aya kopema epai na yo. Yango na Nzambe topamboli yo na oyo nyonso osali. Tolingi kolona nzoto po ete olobi toutaki na mabele tokozonga na mabele. Yango na tosengi yo Nzambe, tika ete okoka kososolisa moko na moko na biso, moko na biso akoka kososola wana tozali kobika na mokili, tobika na mayele, tozala lokola bazoba te, toyeba kosalela bomoi na biso misala malamu. Tango opesi biso akobika tolekisa yango pamba te. Yango na Nzambe sunga biso toye na mokona lelo kotika papa, lobi ekozala tour na ngai, lobi ekozala tour ya bandeko mosusu. Tika to milengele toyebe te tozali bapaya, tozali baleki nzela, moko na moko azali na re na ye epai ya kotelema. Yango na Nzambe sunga biso lelo papa na biso apemi, totiki famille nyonso, libota nyonso, libota ya famille, libota ya lingomba na maboko na yo. Yo le vrai consolateur, console mitema oyo ezoki, oyo ezali kolela na mpisoli, yo pangusa toyebi ete aza deja na maboko na yo, po ete yonso na ye ezalaki yo. Bongo sunga nde biso totikali, totiki ete osunga libota na ye, bamona exemple kitoko oyo, baoyo baza na nzela na yo te bakota na nzela na yo, po ete esengo nkembo oyo emonisaka makakaka na baoyo baumeli sembo kino na suka. Pambola ngonga oyo kino tokosisawa, molimo mosantu na yo aumela motambolisi na biso chemin de retour na biso kino na ndako katikati na maboko na yo. Opamboli pe bandeko na biso bazala musala kitoko ya koyambaka bakoro kokita yango na bolingo, pambola bango pe pesa bango makanisi komilengela pe bango lokola po ete biso nyonso yango ezali nzela na biso. Tobondeli boye na kombo na Kristo Yesu mosungi malamu. Amen. Bafanfariste bakobeta kimia be wana kor ezokita pe na nsima tokosala mokolo moko tokokutana na papa Ngiandu na likolo epai nkolo azali solo nakomona yo, solo nakomona yo lelo soko
tozali na bafleur tozali kozongisa yango na kati ya cercueil tozali kobwaka yango mpe na nsima bango bakosala mosala na bango fanfare azali kobeta tobondeli ya suka totondi yo nzambe mpo toza malamu oyoki mabondeli nyonso enetwi mboka na yo kati na esika oyo totondi yo mpo tozalaki mobateli ya papa oyo uta abotama kino mokolo oyo olingaki kobenga ye kozonga mboka na yo tokomi na suka ya seremoni na ye mpo na bomoi na ye awa na nse oyo etikali ezali makambo na biso te me ezali makambo na yo nzambe bongo tobondeli ozala mosungi malamu na libota oyo papa Ngiandu Isidore atiki bana ebele atiki bakoko ebele atiki bakokololo ebele zala mobateli ya bana oyo tolingi te na nsima liwa ya papa Ngiandu toyoka ete kati na libota kimia ezangi me tolingi na nsima mapamboli efuluka kati na libota oyo yo nzambe ofongola banzela yonso epai na bana epai na bakoko bakokololo bazwa misala bazala malamu kati na bomoi na bango mpe koleka libota oyo basalela yo lokola papa asalelaki yo nzambe na lola tika ete na mokolo ya suka tokabwani na papa na mosuni na nzoto opesa biso nyonso kimia chemin de retour na biso ezala na kimia lingomba na oyo ya armée disali na poste ya bandalungwa 1 yo remplace nani oyo olingi na esika ya papa Ngiandu mpe libota mobimba ntango yonso batalela bobele yo tolingi kotika esika okozonga toyebi ete okozonga elongo na biso okotambolisa biso lokola nzambe mpe okopesa kimia na libota oyo papa Ngiandu atiki tika kombo na ye kumisama mpo ete ozali nzambe malamu tobondeli boye na kombo na Yesu amen fanfare le mécanisme est belé à venir des fois. Hosanna, Hosanna, Halanio. Hosanna, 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 Halanio. Sur la terre et dans le monde, moi je ne suis qu'un pèlerin. Souvent je me demande si j'ai bien vécu parmi les hommes. Alléluia, si je suis fidèle à la mission que Dieu m'a confié, que mon roi m'a confié. Étant chrétien sur la terre, je me pose la question, oh, comment je peux vivre sans gagner les âmes pour mon créateur? Alléluia, si je suis capable de répondre oui à l'image de Jésus-Christ, au loi de mon créateur.
pieds sur la terre, je me pose la question, oh, comment je peux vivre sans accomplir? Hosanna, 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 Alanio. Hosanna, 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 Alanio. Sur la terre et dans le monde, moi je ne suis Hosanna, Hosanna, Alanio. Sur la terre et dans le monde, moi je ne suis qu'un pèlerin. Souvent je me demande